chers internautes, soyez le bienvenu dans votre émission Shot News. Shot News avec Eki Bumba. Eki Bumba qui reçoit aujourd'hui notre président, acteur congolais, au nom des fistons Sai Sai Mafinga plutôt. Tozana est déjà dans le plateau à Wato Solo là. Toujours na CG Kaka, il y a Coco au fiston, Azwa qui vraiment charge. Il y a Masolo Naye, Oyo, Toza ko introduire déjà. Bonjour fiston. Bonjour. Boni papa. Ouais, ça va. Boni évolution ya Coco na niveau ya CNPP. En tout cas, d'abord on a remercier Batunio so o ba Holanda biso parce que ba c'est disponibilisé tant ba yoki ke o yambingai tant pe ba moni ekibumba. Donc ndeka fali pour pa El Mabioche azolo ba mikolo ya mbalo toko dondo. Donc toko dondo kati na nkolo sikoyo. Donc veut dire na pesi bango ba mbote ya trop. Ngana mekosala mon exercice mo awa pour ne pas kolobake boni na question na yo boni santé ya Coco ngana mekosala mo exercice mo quoi appel direct pour na ko yeba soki santé ya Coco iza ko évoluer to iza ko évoluer te. Allô, bonjour. Bonjour. Ça va, vous avez bien à l'hôpital? Vous allez bien examen? Tu n'as pas de question. Est-ce que vous pouvez faire mon téléphone une minute pour nous faire l'émission? Na lingi batu ba yeba pe évolution ya Coco so ye mo akolo batali loba moko. Ok. Allô? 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 Ya Coco? Oui, papa. Ndenin? Na ya dimanche. Ok, nzamba sunga yo o continue ka kozoba kisi na ya dimanche hein. Olobi? Rôle na bisa yo na opeso rôle na bisa ko bika soko biki na opeso rôle. Ngamo na yebi rôle wana. Ok, merci V. Président. Donc ya Coco a commencé un rôle déjà. Pour na bisa ki ya Coco soko biki. To beta no maman na publicité. Fait kanga. Batu faut pas comprendre ko biki na nzela ya musala. Donc naza si pour na évolution, toujours qu'il y a Coco inconscient, azoye belo côté, au surtout ni boni, ya goloba kangala mama na. Vous comprenez? So yebisi par exemple Oliaki oyoka bitumbango esila nini. Donc réponse quelque chose aux réponses na ngote. Moyoki déjà na ya Coco, to comme déjà capable ya ko solo là. Donc ya Coco boni bien. Olubaki oya na pokwa. Te na oya dimanche. Rôle en olubaki opesa nganden. Donc veut dire ngela ksake makamuto solo la kina ye etikali ye na mutu et puis azo solo. Na olubaki kobika ya Coco ezaka mbongo te. Ezape ma nzambe likolo na ye. Yango moni na démarche nanga na bana ko senga batu basunga biso na mbongo oui parce que kuna to futa makasa te. Mutu nyonso a participé na mawawana. Moi pourcentage ya mawawana oyo zalaki nango ya komona Kokodjoko na fulu. Lelo po Kokodjoko bika ezo senga quand même force ya bato belé. Sai na ndima ki charge ya Coco te pongande na zana ngo koleka. Mais peut-être yana bato mususu ana mbongo na ye. Mais peut-être azobanga abi na ke no sunga mutu abeli libomo na ebite libomo na uti na nini. Ta mususu to mona onka sur le plan physique. Bon sur le plan spirituel. Donc bebili shi mutu liboma yo komo luko sauver mutu mais yo pe foza la pe makasi. Pas au tika na mutu na ko ya pe ko attaquer yo. Bon force no ezayine imposa eloko.
force na nga ezali croyance oyo naza nango ya c'est lui qui est dans moi. Je sais que moi je vis molimo na nga nzoto na nga eya na mutu moko be oyo asala yango oyo komoni nzambe atinda mwana nakolinga nga koleka ayebi ke naza musumuki atinda mwana na ye komoni Yesu Kristu po akufa po na ngai lelo nazwa lobiko oyo akobanda kobunda bitumba na ngai oyo akobanda kobunda biloko akobanda ko défendre nga na makambo mutu oyo kutu na komona te. Voilà foi wana nde bisa nga ke naza likolo ya nyonso po oyo aza na nga aza likolo ya nyonso. Voilà tina na ndimaki d'abord sur le plan spirituel ko ndima ko zoya koko et puis sur le plan financier na yebi ke ndambo na nango ekoki ko banda mais ya mutu ezali pe moi un franc bande ko bakotinda moi deux francs batu bande ko bakotinda mawa ya koko soki botali na internet tant ba tchaki photo na ya fulu mawa wana ba view wana o esali yango te tomoni tango tomoni ba contribution jusque là nazo yebisa yo na yebite ba o baleki déjà peut-être par canal à moi non ceux qui tokozwa moi maloba mukena tina ya place wana komi tozali na motuna nango et puis tozana moi toluka cadrage moko esalema omoni batu belé bazotala ba omona ba image peut-être ba moni pas Équipe Bumba ba moni image pas ndeko na biso Yves Ipan ba moni Chaka Congo alobi donc batu bazokota confusion batu sko bazoyeba te misusu hein po ba komeli biso pe batinda réellement mbongo na voix nini batinda mbongo na voix nini oyo ekokomela ya kokoto ekokomela bana ya c'est ça oyo biso tozui le quoi ba message yango moi j'avais profité de l'occasion le quoi na kuta na yo po yondo zo ki charge ya kokodio ko na hôpital. Alors yo siko pesa bandeko nyoso bazolanda biso bakoki kosala na moyen nini po baluka ba aider kokodioko. En tout cas nzela ya ko aider kokodioko eza nango facile vraiment soko lingi o aider kokodioko o pesa mbongo no c'est comme chose o pesa ka ye moko na maboko eza kaka na nzela ya Fiston Saisai na nzela ya Fiston Saisai parce que moninga naza déjà muto mutema wana intérêt na ngai na makambo kokodioko eza kokodioko abika intérêt na ngai eza ba o batu ba opesa te parce que nzambe déjà pambola nga na ndenge na nga jamais na koki kokota lisusu na lipamboli ya mutu parce que mutu azo contribuer azo pambola kokodioko azonga azwa kisi pote mutu na yezonga malamu lelo to mon évolution mais combien zo senga soki batu ba yebite juste kaka po ndenga zo lala kaka kisi te examen te par mois eza 1 358 000 et quelques 76 300 tozaki na bino na hôpital qui fait au moins $1000. Donc veut dire nde na zaboye na commande ya ko futela ndako mo ya $1000 o eza chambre na scène PP pour na kokodioko ozomona sans compter ba examen bango ba bato akoki kozanga ta kisi te donc yeza donc tant kisi ezo là il faut o ekota qui sonne les ça kolia kutu wana to lobate il faut lata pas aza internet il faut sokola fazanga savonté azanga ya kolia te donc ya koko ndenga zana komi mutu mobe akomi lokwa bébé na biso inge folia asumbi fo bapangusa aleli nzala folia abeli fo melakisi donc ya koko ndenga zana aza susu ata na besoin ya retard ya likambo moko te. Voilà pourquoi tozo meka ko sala be effort wana oui nzamba zo sala so grâce moi 60% déjà ya charge wana tozo koka ko réussir ango mais 40% wana o etikali na yebike bino pe bato boyoka ki mawa bino pe bato bo pambola nga bobi eloko sai sa sali nzamba pambola mais nzamba pambola nga te ke azwa abenga nga bike sai bato babaki nzamba pambolo le kana nzambe express na tindelio moi $100 mo okende ko futa kuna pona kokodioko te nzamba pambolo wana ezali soutien na bino à travers bino na charge nga na zwaki bino bokoleka na chemin nga na kozwa lipamboli ya ko réussir kobikisa kokodioko na problème oyo azanango. Donc voilà banda to bandi makambo oyo na ebité so eza par défaut ya numéro to ya koluka nzela nini ya koleka pona kozwa sai mais lelo na profiter na pesa bino pe numéro ba balingi baleka na canal na ngai ouais pesa numéro problème ezate numéro na ngai ezali 00243 9
98 27 15 00 00 243 9 98 27 15 00. Banato bandi makamunyo so ya koko oyo. Vraiment ba mbongo ekomelinga na maboko. Nazo pesa merci parce que faut te pesa rappeler bato wana merci. Faut te pesa rappeler bato wana merci. Parce que bazo mériter merci. Na yebi ke bolobaka na loboko à gauche soki pesi droite e baté. Mais na makamu musu se senga rappeler droite pa yeba popé droite pa yeba non nini pa ko ça. Ozomona. Donc voilà. Na pesi mbote na merci mingi na mama na biso Nadine Ngeleka. Aza na Belgique. Canal na yo atindeli biso quelque chose na ye tokotanga ba montate o eza plus important ezali geste o mutazo sala eza montante eza likambo o aza nango muke atindi muke o aza na tini kozwa soin malamu. Merci beaucoup Fiston Mafinga na oyo nyonso tu o lobeli biso pe o talisi binomoro bolandi nini ba précision sai asali awa oyo olingi otinda logo na yo tinda quelque chose tonton na biso Clara de Bruxelles so olingi otinde logo numéro wana pe ye na robosa na pe kulutu na ngai chaka Congo te photo sala na ye en collaboration ezate logo na bige mbongo feleka pala ngai mutu muso lobani ça y a l'ongoli Vechaka Congo à saline. Jusque là, toujours travailler mal. Là, mon Vechaka Congo. Ce qui m'a problème dans l'hôpital, vu nga ba responsabilité nanga, Vechaka Congo, azapé na moi et l'Européen na chela yo wana pour na ba déplacement na ye pour que asa la suivi. Comment on a ba médecin, ko yeba ka pe évolution. Kisi nini, examen nini parce que moi na ya kokwa zo vanda na ye ya za mwana. Mais il faut pe mukolo moko azala wana pe pour na suivi. Mais ce qui peut na dû, ya koko tara na dû boy. Kuna zo senga ndeni. Ya Vechaka, pardon, tara na dû excuse na dû boy. Et puis na bisa qui peut mwana. Et puis azo mekapé un peu ko sala ngo. So il peut mutaleki même kuna apesio quelque chose. Il faut toujours ko benga ngai, ko informer nga poto yeba na oyo zui. Na obiso to su koto to sala nini. Toke ndenge nini ya kokwa zaki déjà na hôpital mais lo yenge ya bato ba ndeko tinda bozozo mbongo ole botala mitema ya wana ya volontaire bato batindi bino bozozo mbongo wana na lo yenge wana bokoma mona ngo neti ekomi bilanga ekomi cop lelo to sukaki wapi to sukaki na faute de moyens hôpital ebimisi su ya koko po bazo koka su ko somba kisite omoni mutu akoya lelo apesi lobi ya apesi aza mutu soki mbongo wana ezo kende ko sala musala na ngote même bozo freiner pe mutu pona guérison na na lobi ke maladie ya koko ezo senga mbongo mais na mbongo ezo senga biso soki to lingi to dépenser mingi to lemba ko dépenser to super solution te to soka nzambe to tchai pembeni mais so to zu nzambe to associer na kati ya maladie si fa to dépenser $1000 mais soki to si to komi na 100 nzambe yoki mawa abina minute o koko joie, guérison et marche. Au monde stop, pena ma dépense, stop, pena ba mawaya bato pour comme un sengo. Yangwana tozo senga à part ba contribution, même muto zo contribuer. Kotala ka mbongo no zo pesa te. Mais likolo ya mbongo na yo tia maloba ya kitoko. Likolo ya mbongo na yo pambola guérison. Parce que mbongo wana ezo somba kisi. Kisi ezo kota na nzoto. Mais lobiko voilà. Merci beaucoup bisomo tozomona ndenge nini tozoteya maawa o peneza mateya mais ndeko moko komela biso abi pona nini bomemi pa ya pasteur Walesa te Nzamba lobi baye kotuna ye soki aloba nini pona mpako ya pona pako ya César. Réponse à Jésus le baki. À César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Na minute na makamba kokodio à César c'est quoi? C'est l'hôpital. À Dieu pasteur Walesa akene na hôpital. A tia loboko na ye
soki pe akokende na hôpital te mosika azali abikisa mpe bato mosusu de loin ozomona il faut tosalaka toujours la part des choses même pasteur walesa mpe place azali ayebi ke soki moto azoyoka motu mpasi même soki akotya loboko na nzambe likolo ndima koyebisa ke salisa mpe baexamen mila bakisi nguya ya nzambe ya likolo ya minganga tokoki kosote mpe mayele oyo nzambe atie kati ya baminganga te il faut topesa tosala likambo na esika nango omoni namemi kokodioko te na hôpital kaka tika namema natali hôpital nini nakomema ye estce namemi ye na pédiatre alembelembe namemi na pédiatre alembelembe te mpo nabike wana eza pédiatrie batretaka bana naluki esika nini batretaka kana ye omoni donc loko tolobi ke eza makambo ya mutu nyonso atya maboko na ye likolo na ye na losambo na babénédiction nzambe akosunga biso pasteur walesa azali pasteur oyo biso nyonso toyebi ye na bacapacité na ye na bapotentialité na ye donc bapasteur nyonso toyebi bango donc nyonso yebi aza mosala ya nzambe oyebi lelo ndeko na nga moto akoso te moto mpe akoza mpe na kombo aza mpe pasteur monene mais mokolo wana nzambe mpe ayoki ye te mais nzambe ta mosusu ayoki mwana moko ya mokie oyo asambeka nzambe bikisa papa ya biso kokodioko omoni kokodioko abiki mpo na mwana oyo kutu balatisa toji te donc yango moni awa nazosenga mawa ya nzambe na priere ya mutu nyonso na priere ya mutu nyonso donc nyonso akobelela nzambe na kombo na ye na vrai kombo na ye mawa na ye ekita likolo ya koko tozwa solution de plus vite que possible bato oyo mpe batiaka mpe tembe na nzambe bamona mpe nanu à travers kokodioko ke nzambe aza moto akosakana ne te parce que monde ekomokende na biloko mobe oyo komomona mpe mutu bato bakomi kozala audacieux ya koleka na tv koloba ke nga na moto ya science occulte po peut-être na nzela ya science occulte azoroule carrosse atongi ndaku oyo eza bien ya mokolo mikie peut-être eza nango 5 ans akoya kobungisa bana na nzambe nzela na bango mpona kolanda chemin moko ya babien matériel moko oyo eza nango kaka ya 5 ans yango wana na nzela ya nzambe tolingi tolakisa mpe na bato ke nzambe mpe agisaka nzambe mpe asalaka ngai nazalaka fier na ngai parce que nayebi ngai nzela euteli na mutu mobe histoire na ngai bandi na 0 na miso ya bato aux yeux de tout le monde na nde nakokoma na 1 2 3 4 lelo na 10 bato baomona ngai neti na danger mais ngai na nzambe tokende na 100 nanu totongi baekole te nanu tosali biloko te yango natutaka fier nalobaka lelo na tata lopango na mituka na bien okoma pe président na bana batangaka po nini po nzambe wana muto asala ngai nazala bongo mais oyo alingi mpe akoma lokola ngai chemin ya suivre yango wana mais mpo na nini bana nzambe bolingi kotatola te ke nzambe mpe asalaka tina durulaka carrosse tina tonga ndako nayebi ndenge nini bagumbamelaka diable te nayebi ndenge nini bazwaka likasa moko totia na monoko loba nayebi yango te bon mpo nini natatola bonene wana te vantard soko omona yango vantard kati na nkolo lolendo soko omona yango lolendo kati na nkolo tolongola bato image na motu ke mpo ozala bien na vie il faut leka kaka na nzela ya satana yango wana omoni baza kotraite bato nyonso baza bien lelo bato bakisi omoni moto akoti na église alobi nzambe epambola nga nazotambola makolo tala lelo nayoki mateya no ndambo pourquoi transport ozalaki pasi salake nazala véhicule nano ozwi kutu réponse ya nzambe tobimi kaka na église wana omoni voiture moya kitoko ezoleka na fimo na kati obitala bato bakisi yo kita di ke fi wana aza moto bakisi pourquoi yo oke kosenga mpa nzambe mais ozocroire te ke bato baza nango bazwi pa ya nzambe voilà tina bato mosusu bayeba kozwa te mpo moto bango bazosenga baopesa confiance te na bato osi apesi yango wana ngai nakotikala kaka kotatola bonene ya nzambe wana nakotikala toujours kokumisa ye na koloba oyo asalelanga mpo baepesa mpe bato posa ya koleka na nzela wana mpo bazala mpe mwa ndambu to koleka to ndenge moko na ndeko na bino saisai au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci beaucoup. Toujours continuer toujours côté Yama, vraiment awa na maloba ya fiston ça binomo bozo yoka. Vraiment tozo yo tamingité aux ba course na yo ebele lelo. Je suis sûr que
émission ya lelo ezalaki juste pour na couper sa cadrage na batu voix nini bakoki kotinda bokoki kotinda pour na kosunga ndeko na biso kokodioko boyoki donc to rappeler ka muke numéro ya Fiston Saisai bongo to clôturer pena émission na biso bon yo posa comédien so ko tika batu pe ka boye robeta telo mona pe nyama mona sima eza sunini oui biso déjà Kalealaki batubana confiance noté. Je veux dire, il faut le balika moment pour la sabango que na opesa bino sengo. Mais le lobby so basai c'est tous à so na likamako pouvete. Nzamba sala ke olema lo balanga comme opesa batesengo. Rien que image nanga, et ça déjà sengo bato. Ba mutu sentiment ne moninga ka bo déjà c'est sepeli. Et ça c'est qui donc tika ya azana ene sengo na wala kaka ndenga zala. Donc pour na rappeler les sources na bato numéro numéro langa isa 00243 9 98 27 15 00. Vraiment batuna so balande mission nzamba pa molabino na yebike batu babande ko tunanga babi ba sai ndeni ni ozondi mabashaja minene boy est-ce ko kokosili sango président ya association bactère ben wana eza donc wana kutu eza nango aki wana kutu eza na nebe na makambo ya leli ou bien sai to évoluer ou bien sai te to telemi côté wana kutu longola na yango côté wana parce que j'ai le soutien ya baibansa oyo yebi o baibansa oyo yebi na génération nanga oyo bakoki koza bakoki kutu ko boya likambango na soutien na bango na ba oya génération na ngate en tout cas vraiment comme président ya ANTPC wana déjà côté wana etikali nango ka ke procédure na ndenga ya nzambe et si to legaki donc voilà na pesi ba grand merci na Grevi Futila Liyebo Matita oyo pe a se prononcaki pour na ko aider biso na makambo ya papa na biso Kokodioko tozo zela rara na bika yesora lobby et surtout que bimina monoko nae peut-être bon ba numéro pe ba contact yango wana na pesi déjà ba nazo continuer pe ko le maté ko pesi merci na ba ya Willy Musheni ko da mboka o bazalo ko ba réserve na ngai côté na osuka ozo comprendre ba tete ndai maboko banque luketo fo monétaire international ba ya Willy etoka ya ko bikisa kutu Kokodioko kutu ka mama ajota 50,000 abibo la kisaka chaque tongo midi poko bo bisaka soko biki ya yo yango wana omoni siko ko kwa mona 50,000 yango me biko zwangu ya Willy toka motema ya mama jolie na bosanité le vieux Bart Chuchu le vieux Bart Kalembo motema ya mama Noela mama Noela mwana mokonji losako pesi ba mbota trop na pesi ba grand merci na elle-même la patronne Nicole Zaina Voima vraiment on a pêché bambota trop et puis merci pour notre soutien na bango ya Julien Mbala na Jobu ya Julien Mbala Dedegeno na pêché bambota trop vraiment batunyo so ba Holandanga bande ko Angola ba maman Bénédicte papa Pacheco en Allemagne na pêché bino ba grand merci Igor Balou la beauté plus l'argent mais j'ai 30 na pesi bino ba grand merci Nikes Bayaka ya koko ezo senga pe ba yoji pena Nikes Bayaka donc vraiment masalanga Yannick Zenit musiko ali na bosanité maman Nadine Ngeleka pour na soutien na yo o to simbi yango déjà na maboko merci na maman Audrey na Londres pour na soutien na yo. En tout cas, bande koto zalaka teke ba congolais yako komakaka na internet mais to le karape na acte yako ko yo to lelaki biso nyonso to sunga pe biso nyonso nzamba opambola biso merci na etiki mbukusu vraiment merci na bande ko tout esika biso bozali donc nzamba pambola bino na kombo ya Jésus Christu na pesi bino merci mon parrain mon papa le président de Bukavu Dawa Papa Didi Mudogo motema ya Maman Edwige Etisomba donc Papa Didi Mudogo
na Sabino ka Bukavu Dawa. Hein? On est équipe nationale ya Congo na minute Bukavu Dawa. Yo comment nous supporter à Bukavu Dawa? Pas Bukavu Dawa eza équipe oyo, ezalo za muta renaissance. So batuni za muta renaissance Bukavu Dawa. Na muta vita Bukavu Dawa. Na muta Bukavu Dawa longwano ka muta Bukavu Dawa mukolo to beta contre bino. Mais tant que to tiki ko beta contre bino, ozongi mbala mo muta imana Bukavu Dawa. Omoni match mo tota obeta na imana gagner biso. A gagner biso te po to ala faible. Mais to solo la na comité to bité. To gagner akate. To mekana ko pola tota la pe ko pola ya rande nini. Choc nini to rozo. Po to mesana déjà. Po équipe il faut ko mesana na ko gagner pe na ko pola. Pe na ko kende nil. Ba nil si to kenda. Ko gagner si ko to gagner. Ya to baki te. To pola na to yo ko pola on pe ya rande nini. Yango to mitika ki deva imana. Mais boye bake mbawe ezali kaka na bato ba koya sima à l'aise turbini sa bango kaneto à l'aise na football ba ko balle na Kiswahili we uko nani Mungu ni mwema habari kana bazima paka we kesho wo. Voilà, vous avez compris que tozaki vraiment na comédie na biso ya makasi ya mboko yo nekeka ba lo barande bazobela na gitambo. Ça fait déjà fitir écoute te. Donc pour président Massouma déjà président sortant, ngana candidat unique, il n'y a pas match. Donc président il y a ANTPC, Association nationale de théâtre populaire et cinéma. Oyo azana soutien, il y a ba collègue nae, le gros ba phénomène la dit SOB. Ba Caleb Toukebana, ba Apo, ba collègue ba vient nae à boulot. Vie Seattle Mama Chako vie Andimos vie Tito. Donc vraiment prochainement to comme on tire déjà ba vidéo pour bon mona moi na so vimba nzongo ba nani ba asima na e bato déjà bo mona simba o baza ko o ba ndiminga na comme président baza bato yo soki ba lobby soki boyoki bango te bo bomi makambo et puis bazolo ba pété tika baloba mais bazolo ba parce que ba yebi que tous en a besoin de développement, tous en a besoin d'évolution, tous en a besoin d'agiter, tous en a besoin de courage, tous en a besoin d'intelligence, tous en a besoin de sagesse. Ba vieux ba travailler. Alors papa nini ya roboti mwana a olingate ke mwana wana lelo asalisai omoni. Et alors, bah, viens à Bisso, tous a besoin de bango à 100% pour l'association à Bisso évoluer de l'avant. Bah, sage. Ce qui sage, ça soutient dans Mboka, Mboka côté des ordres. Sénat. Sénat. Bah, viens, bah, comme appelle, bah, sénateur. Bah, comme appelle, dans l'Olendo, à Kengo, Adondo. Bah, viens, bah, tika la reporter, na Bisso, la députation. Te, bah, viens, bah, Kengo, na Sénat. Bisso, tika la député. Vous comprenez? Merci beaucoup, vraiment. Nous sommes arrivés à la fin de notre tranche. Na émission Oyo Short News avec Eki Bumba o to komi na suka vraiment to pesi ka rambote to pesi na nous merci na fiston Saïsa ya Yambagi biso pe apesi éclaircissement voni ni bogoyi ko tinda mbongo biso o yambi biso awa pana yo yango to moni to mona ba fleur ka sana bibino na jardin botanique pour mi collègue maka émission boluki mo fleur on a yambi o wapi to yebi goza tata lupango na nguya nani ya Nzambe. Voilà. Alors. Voilà, tu commis vraiment dans cette émission na biso to pesika bambote d'ailleurs tu t'es repéré déjà merci pas ya fiston ça biso to salika devoir na biso na Dijon na pesi bango pe bambota trop bango batika ngate ngape na kotika la kotika bango te ben joli kuma poto na poto mokonza Dijon na pesi bambota trop en libola le meneur de jeu litoyi ya chef coutumier à Dijon qui est ya Willy Moucheni Kodamboka o mutu nyoso boaka kamenga na komo tunanga avandaka wapi na bosanité jenga okimi biso okena Lyon na na A1 na otu papa Dijon le vieux aigle de Dijon mon ami d'enfance mon ninga nanga tokola na fiston nzala bolanda taite abando kata suki kala abanda bakamba bakabine yango bozomona ketina mikili azalaka mwa mutampichi kala te bakoyoka sango nzamba linga sala ya minene voilà quoi
Merci beaucoup. Tozwa kita na biso ko solo lana fiston sai to komi na suka vraiment to pesi bino merci bino nyoso bolandara biso o bolandara ekibumba. Voilà donc to pesi bino nyoso tout merci ba o bozwa kita ya kolanda biso vraiment to pesi mbote Nathalie Botalima to pesi mbote na Clara de Bruxelles royaume de Belgique bino nyoso tout to pesi bino bambote to pesi mbote na mama na biso GH vraiment na kati ya Londres to pesi mbote to pesi Dede na US to pesi mbote to pesi bino nyoso ba o nyoso ba ekibumba ta bino pe bolingaka ekibumba te tozaka na bino po bolinganga pete po anini ponga na olinga bino kara voilà to comme na suka émission na biso to lobika ande to lobaka biso nyonso ensemble glory be to God.